soki ya solo bokolobisa la baronne te bokangisi ennemi liboso boyebana ye boyebanaki wapi soki bokangisi la baronne ennemi eske ebando swele lokola bangungi ndenge banda koswele na lingwala eza penza cause moko na tuteli yango tolo mpona koexplikaka mpe mwana nga so akoli soit disant bafamille ya bapapa no balobaki libala ekufa mpo nga naboyaki koke Suisse yango mobali akomaki kolala basi mosusu ya autorisation biloko na nge elongwaki eyaki Suisse mpe suka yango navandaki na Belgique mpona nzela libala libala esalami faki navandela mwana mpo nga nakokai te nazala na mwana bebe na maboko aussi longtemps na Suisse biso to na adresse te na mema mwana na danger na Suisse ke lelo so malade nazanga ndenge okenda mwana na hôpital mpona wela libala te mpona nga mwana za plus important ke libala mpo mabala na koko bala 10 mais bana na kochange bana 10 te mwana kala azalaka te mwana sika azalaka te mais mobali akala azalaka moto oyo akotaka mwa makambo na nga bozoba moke Armand Tanya po bango depuis nayaki na kini depuis na kini bango nde likambo na nga mpo bango mpe balingana bango ke mwa concert mwa nini mwa moke na ye niki donc ça dure na babétise na nga na oya na omele bandeko na nga te mpo balingi na bango bozoba te alors yo evi ndenge ozofingama yo moko pourkoi olingi omele famille no te biso mpe la chine deya totimbeli yo toza na problème na famille te kosa no makambo nyonso kokosa etali biso te biso nga message na nga na opesa kaka na famille ya evi décision wana soki eza esolo to soki eza elokuta etalinga te mais soki eza esolo ke boyokani bolobisaka nga te en tout cas nga je vous félicite eza décision ya bien mais juste nuance mpo message continue na ndenge bokolobisa nga te na koyoka nango bozela nazwa biloko na nga parce que soki biloko na nga ekendaki Suisse mpo maman to ose présentaki yo responsable yo mama leki yo nde soki olobi na famille eyokaka alors na ndenge ose présentaki bongo ke mwana na biso alingi mwasi biso mpe famille tolingi mwasi mwana efo ya mwasi aya ovanda na Suisse nde autorisation biloko na nga elongwaki eyaki Suisse mpe suka yango navandaki na Belgique mpona nzela libala libala esalami faki navandela mwana mpo te bapapa bamama bandeko mpo te barando na barandonete mpo te bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mpo te bajeune garçon na bajeune fille mpo te bana mike na babebe mpo te basainte Anoirite, Sainte Thérèse et Sainte Ingrid Kabongo. Bina zandumba wano kusilinga. Sokolo bina zandumba na koyebisa mafisi okoselinga. Sokolo bina za moyibi okoselinga. Mais sokyo lo bina salite wano kosite me yeba ke yoza uyaka bor. Nyar bandeko Karine Mokonzi la baronne bafamille ya Evi bayokani bakangisa ye ennemi basodisa ye te ata bino moko bandeko ekosala Karine Mokonzi pasi ekosala ye nde mawa mpo na bango moko me mawa mpo na Karine te pasi mpe mpo na Karine te bana baza mike mpenza so bakangisi ennemi basodisa ye te nazomona mpenza eloko ekosala te o mpenza boyokaka sans effet moko eza wana te rien du tout bango moko baponi adirecteur
bango mo bapona to boyi yo libala ekufi bango moko baponi kodondwa nsima so bango moko baponi ki ennemi eza kaka procédure normale po ennemi mpenza neti nga kutu papa robo naye na makambo wana te ezosalanga plaisir quel plaisir ngesanga plaisir la baro na kabwani na evi yango bazokana te bongo bayokanaka na famille ya evi kozala na problème te yango bien mais bon basololaka bapesanaka mbote en tout cas ezokende mpenza bien te mbote ya mosika mbote ya lokalo oyo babengaka mbote ya train d'accord surtout awa tokóma na TGV kanisa karine mokonzi apesi mbote ya TGV to bango bapesi ye moto akoyoka moninga aza te kaka bato bana kati ya TGV bayoki mbote esili nango dotie makelele na kati ya TGV bato tu batali yo oyo liboma to nini mbote ya lokalo locomotive bandeko épisode oyo ebongi kende nango mpenza boye me biloko ya karine modele nazomona bato oyo tala biloko ya karine ntango etikala epa tigre eza motu moko honnête so bomoni moto avandaka na adresse moko na chateau avandaka mpe ye moko aza deja différent na moto ayeba mama azosala te lokuta manipulateur mpe moyibi do biloko ya la baronne ndenge eza na Suisse wana nayebi kute ntina nini la baronne azoloba nakende zwango mpa na ngai nazomona nde la baronne efali aloba boye nazotinda motu aya kuna batekelanga biloko na bamezo wana to na bato baya kuna bakongolais balingi basomba yango occasion tout d'abord ya biloko ya la baronne moto ntango asombi eloko ya la baronne atie na ndako na ye eza bien te ezaki ozalaka na bakita ya la baronne na ndako na yo soki imperméable ya Colombo papa asaka filme etekama kutu cher koleka valeur nango soki combien de fois po eza ya Colombo te sous-vêtement ya madone etekama cher po aza madone te bongo sikoyo la baronne soki ateki bakiti na ye na prix moko ya assez raisonnable bakongolais en tout cas na kati ya Suisse bomonaka mpe mbongo ngai naza siri bokowelela yango bokosomba yango dopanda ngai la baronne atinda motu akende teka biloko wana kuna bateka yango au bien soki papa dia aza mpenza na kava monene eza vide baketi yango na kava papa dia nsima kezwa wana mpe kobemisa papa dia makambo vome kotika bongo koteka kaka direct elongwe na ndako wana bateki mpo na ndimi na ngai te naza mpe sire te la baronne akozwa biloko na ye ndenge azwaki pa tigre en tout cas baréclamation nayebi te soki ezalaki ya ndenge rien la baronne azwaki biloko ne tomonaki yango mpe na Belgique tomonaki yango mpe na image tomonaki mpe bakiti ezongenga pembe
mais siko biloko na ye na Suisse atuka nayebi te soki akozwa ngo na modele nini surtout awa modele bakabwani moto wana azoprovoke azomanke na mama Bokilo azomanke ete ndenge ezalaka bino bolobaka ofingisi ya mama nanga te bato mosusu bafingaka sa mama azofinga mama direct te parce que ayebi ke benjir na mokili oyo yali salibet ngolo taba na eloko wana do banda kola ayebi ke eza injire bongo do ntango azofingo ya mama na yo yazozwa ngo kaka neti afingi yo imbécile do azomona yango bongo nayebi te soki nakosi bato bazali awa babesana kofinga sa makolo ya bamama ntango bofingaka sur et certain mingi bofinga bamama wana te botiaka meme mpaka ke bozofinga mama ya moto ozolobela botiaka ka te surtout boyebaka kutu ekosala nango ye mpasi te aokipe nango te mais sikoyo oyo asali na telefone direct na mama Charlotte azomatile ton lokola mwana moke boyika makambo la baron alobaka oyo asalaki likolo nango susu amati mapeka o abomi libala ake direct na Bokilo abomi libala na bato kutu babomaka libala na ndenge ya solo balobaka na Bokilo te balobaka Bokilo bon explique oyo makambo to wana yango me tokotala mikolo ndenge okende me wana sa abomi libala me ye mpenza atomboli mapeka azotia meme mpaka motusu ekomaki moke mosu eza na posi tomboli mapeka na boyi ye mpo ayebi la baronne elobi ye moko bakoseka ye akoyoka soni atikala ye moko akoyoka soni mobali oyo akumisi bakabwana orke Karine Mokonzi ayokani soni na makambo mosusu mais soni na bamakambo ya boye oyo yo ozokanisa ye akoyoka soni la baronne ayokaka soni oui ayokaka mpe soni me na likambo oyo ye moko amoni ke soni nasali nakoyoka soni eza neti ndenge azoloba te alia na Jael balata na bilamba mpo afinga ye ezosala soni me akodepose soni wana atake mpe sikoyo mobali ayokaka mpe soni moto boboti ne papa bana na ye bokabwana aza kozela yango mpe te me yo sikoyo oye kosinvante mpo oyebi ke akobanga yoka soni do la baronne aza conscient ayebi ke soni oyo nalingi nazobatela eza ya ngai te eza ye nde alobi nakobatela soni nakoyoka soni do eza neti otie la baronne défi wana nde la baronne alingaka te motu makasi lokola mopepe batiaka ye défi te wana eza défi akoka ngo te akoka soni akoka kondima te kaboya evi maréchal onga na mataki na chipoyi o libala ezalaki wow sali 10 000 € sans compter makambo mosusu te akoka te wana babenga yango défi oralo bango mpe kaka na la baronne maketia défi yango tipa ya mama Charlotte alors tala ndenge basui banima koko
na bakoski bota mbala moko toye kobakisa na likolo ebotu siko muta bongo biloko ya labaron eya na ye nsima labaron akezwa yango aye nango na ndako na ye tala pa ya tigre kuti naza kobanga me ntango natali tigre mpo ngai nasololaka na tigre epuis nasololi ne ya tro epuis nasololi ne batamolai tigre adi mutu moko ase respectaka makasi yango agardaki biloko akari makasi agardaki teke mpo abanga basambwisa ye te adimaki basambwisa ye na likambo mosusu me basambwisa ye te mpo aprofite mpo asali kanda apasoli bakiti atiango manzoloko to akomisa yango salite na kwe moko non atiela baron azwi biloko ne na kalme to eke mpe ekomi bien un homme ye wana yango bomonaka tigre basi oyo basenta ye bapesaki bana avec confiance baya kozwaka bana avec confiance basekaka mpe na tigre bake mpe na bakope na bango baye mpe na bakope na bango bapesani mpe mbote na tigre koma sava mon pote sava bo mopoti te mpo tigre soki oza poti ne te wa poti na ye te neti poti ne ezanga awi ngai naza pote ya tigre bele bien boyeba yango naso pote ngai nde tokopesa na mbote sava mon pote me oyoyo moto moke batia na poshe tokotyango wapi aza su na bakiti ya la baronne soko otali misu oyebi te so aza na kweti to azali mongoli rate liboso misu yaki ya bajaponais me tour oyo atuka ezomona na différent eza ingérité surtout foto na ye oyo ya Boubacar alati na ekoti natalaki misu bien nakanisaka aza na kweti natali yango soso bien nalobi te o mongoli rate sikoyo ndenge aza mongoli rate bosoko azali nayebi nanu te betide ezokontinue donc nandimi te bakiti wana ekozala na position ya bien naza ndumba wana okoselinga soki olobi naza ndumba nakoyebi so mafisi okoselinga soki olobi naza moyibi okoselinga me soki olobi naasali te wana okosi te me yebaki yo oza oliaka bor eza mpenza cause moko natuteli yango tolo mpona koexplikaka mpe mwana nga so akoli soi disant bafamille ya bapapa no balobaki libala ekufa mpo nga naboyaki koke Suisse yango mobali akomaki kolala basi mosusu ya autorisation biloko na nge elongwaki eyaki Suisse mpe suka nango navandaki na Belgique mpona nzela libala libala esalami faki navandela mwana mpo nga nakokai te nazala na mwana bebe na maboko aussi longtemps na Suisse biso to na adresse te na mema mwana na danger na Suisse ke lelo so malade nazanga ndenge okenda mwana na hôpital mpona wela libala te mpona nga mwana za plus important ke libala mpo mabala na koko bala 10 me bana na ochange bana 10 te mwana kala azalaka te mwana sika azalaka te me mobali akala azalaka moto oyo akotaka mwa makambo na nga bozoba moke Armana Tanya po bango depuis nayaki na kini depuis na kini bango nde likambo na nga mpo bango mpe balingana bango ke mwa concert mwa nini mwa moke na ye niki donc ça dure na babétise na nga na oya na omele bandeko na nga te mpo balingi na bango bozoba te alors yo evi ndenge ozofingama yo moko pourkoi olingi omele famille no te biso mpe la chine deya totimbeli yo toza na problème na famille te kosa no makambo nyonso kokosa etali biso te biso nga message na nga na opesa kaka na famille ya evi
décision wana soki eza esolo to soki eza elokuta etalinga te, mais soki eza esolo ke boyokani bolobisaka nga te, en tout cas nga je vous félicite, eza décision ya bien, mais juste nuance pour message continuer na ndenge bokolobisa nga te na koyoka nango bozela nazwa biloko na nga, parce que so biloko na nga ekendaki Suisse po maman to on se présentaki yo responsable yo maman leki yo nde soko lobi na famille yo kaka, alors na ndenge on se présentaki bongo ke moi na biso alingi mwasi biso pe famille to lingi mwasi mwana fois ya mwasi ya ofanda na Suisse nde autorisation biloko na nga elongwaki eyaki Suisse pe suka nango na vandaki na Belgique mpona zela libala libala esalami faki na vandela mwana naza ndumba wana okoselinga soko lobi naza ndumba na koyebisa mafisi okoselinga soko lobi naza moyibi okoselinga mais soki olobi nasali te wana okosi te me yebaki yo oza oyaka bor Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, ta et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va accepter le lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te be mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katesana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, ta et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va accepter le lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te be mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katesana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ça qui topo, il y a pas de JP Kiama, ta et boss des boss, il y a ni à danger. Donc, on va accepter le lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te be mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katesana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.